ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Les abonnés de ABC One, ça a toujours été un grand et réel plaisir pour moi de vous retrouver. Vous m'avez énormément manqué. En tout cas, bon manka kinga makasi. Na pesi bino mbote sika bozali. Boyebi kenga wa bino Serafit Mayando la grande taille. Na linga ka bino makasi. Mais likambo pasi komela kinga. Ti lelo nde nazoloba boye santé nanga eza penza nanu ya kozonga te. Eloko nini ekomelaki ngai nazalaki bongo enlevé ndenge tozwa mwango pe na anglais tokoma koloba kidnappé. Nazalaki kidnappé mercredi, un certain mercredi, il y a 2 semaines déjà. Nazalaki na limité na utaika kolukela bino ba information ndenge ezalaka nazalaki na limité kuna funa bongo nazwaki taxi à bord ya taxi wana ezalaki na 2 jeunes filles bazalaki liboso ezalaki jour à publication examen d'état à Kinshasa 2 jeunes filles bazalaki liboso bazalaki bazwaki examen d'état bazalaki na ba poudre bazalaki na ba mèche et puis habillé lokola bana biso bazalaki kolata kilote polo a pembe en tout cas bazalaki bano bautaki kozo examen d'état bongo na sima ezalaki pe 2 personnes mwana mobali na mwana mwasi bango pe kaka lokola ba lauréat alors ngana mataki parce que nazalaki rassuré que za bana bazui examen d'état chauffeur pas azalaki na heure moko ya ba responsable et so moni omona penza c'est un papa azalaki responsable na mati. En tout cas, je n'ai rien remarqué de suspect, fidèles abonnés. Et là, comment il y a suspect à quitter. Tant que tu commis na sendwe, chauffeur à sengi biso, liboso embouteillage, le cola, les acquis jours à publication, examen d'état, toko à partir à Banzela, 20 mai, pour to lukanzela ndeni to obimela victoire. Pour ce to koti couloir aéro couloir madiakoko, na matonge to kangama. So to bito banda pe avenue du stade na kota suka to kangama. Donc, photo dévier. Alors, on a peine qui problème, les autres chauffeurs, lukanzela to tambola. Dans l'entretemps, mouvement suspect a quitté na taxi wana, ba jeune fille au bazaki liboso bazali na mako lobate, ba vandi, ba o bazaki na sima, bazaki moi mwasi na moi mobali, bazo solo li solo, ya normal parce que ba uta omona mutu moko alangwaki parce qu'amela ki bombé, en tout cas nga nazaki très rassuré, nazo tambola na nga pe très à l'aise, nazaki na problème te. Tant que yo koma na ba vini moko ponga la maîtrise a penza matonge bien te, na ko sentir que avenir toza eza molili en plus avenir yango pe eza moi mukuse on dirait souka quelque part alors chauffeur a maïtsa ki ba glace a verrouillé mutuka na yoki ka mongongo mo elobi pesa sak pa muteza pe aza pembeni eza chauffeur mutazo loba je n'ai pas réalisé que abandai koloba nanga po tozaki ebele na mutuka na eba ita lobaki na nani. Le temps pour moi n'a hésité na lukana comprendre qu'est-ce qui s'est passé mutozaki pembe nanga abambinga na ebi vraiment kombo nanga propriété mais to benga ngo ba matraque abambinga yango awa na côte gauche na côté gauche nanga abambinga yango makasi ke na ganga kiloko amona mukie tangu na gangi abambinga ngo lisusu babandi ko intimider nga au fait bazaki na posa sac ndenge ba bazaki koloba bazaki na posa sac mais eloko ekamusa inga po bazaki pe na munduki ba braka kinga soki bazaki kaka na posa sac balinga ba torturer nga te po na résister ki te na pesa ki bango sac mais loko na mona ki clarté na sima na yango ba beta kinga ba makofi ba nyata kinga ba intimider kinga ba finga kinga en tout cas na bangaki nazalaki très choqué nde na sima nango bayaki kobwakanga na inconscience bandeko o balokotaki nga s'il faut le dire na bosa na bango te malgré babali na tanga bakombo na bango te bango nde babengaki bandeko mosu pembeni ensemble balokaki ko secourir nga na kati wana na bungisaki biloko nyonso nazalaki nango mbongo ba carte na biso to tambola nango ba carte de presse ba biloko nyonso o ya valeur nazalaki nango ekendaki notamment téléphone ba biloko nyonso mais na pesa ika nzambe merci pour malgré biloko na bungisaki ezalaki na valeur makasi mais ezalaki na valeur makasi koleka vite natikalaki na bomoi na pesa nzambe merci mais nazalaki inconsciente jusqu'à ce que babengi ba proche nanga baya ba memanga na hôpital na tongo na ke osala ba examen ba yo constater que ba miku wananga ba côte ya côté gauche
ezaki un peu bougé. Alors bapekisa inga kosala ba mouvement koloba mingi kotambola nde bomoni mikolo nyonso nazaki na binote awa na ABC1 parce que le fait akoloba même ti siko nde nazoloba boye nazokaka pema mukuse douleur ezali nanu tension nanu ba réussir ko vandisa ngo te parce que stress elekai makasi en tout cas ezayela kinga vraiment passe ezayela inga vraiment passe mais nzambe asalaki grâce nazana bomo atako siko nanu na récupérer babilo nyonso na bukisa ite lokola téléphone lokola nyonso mais nazana bomo nebi ke bande ko bebo lukai ko koma ko benga mais ngawa bino nazali nazonge nalina lobani bandeko o bazwa kingai balobaki nini kote wana ya stade ya 20 mai na basima wana esika bashege bazalaka misuto tomona bango kutu basokola na mai ya kalamu wana insécurité eza makasi bandeko ya kalamu basala même délégation bakenda kokutana na bourgmestre ya commune ya kalamu po bayebisa biso koto bazobwaka batu koto baza koagresser batu bazosala batu mabe jusque là baorganiza même pas patrouille à la police organiser yango te po baluka ba braquer bande comme sou bazo témoigner que bato baza ko enlever bato eza kaka ba jeune désœuvré o ba tambula to yebi bango ba o ba koli do ba monique ba komi ba shega mikolo moi ba continuer sou ko yiba na ba victoire ezate bango ne ba komi ko braquer donc il va évoluer na musala na bango ba kenai ko pesa plainte mais jusque là eloko moko te esalami côté wana insécurité eza partout na Kinshasa lelo bakomi obotola batu téléphone bakomi oyiba bakuluna baozo batu biloko au vu eux aussi de tout le monde ata mutu moko te inquiétaka lelo komi ata shege azoyiba eloko na zandu to wapi ba maman baza pembeni bakoyi koyebi biso te ke ba oyiba yo parce que so ba signaler yo na sima bango bakomi na insécurité toyokaki bato baokeka nyama kasese mais pourquoi to ya insécurité ezomata est-ce que mesure wana ya kanyama kasese eteyi bato to ba jeune musu bakoma mona lokwa akene mo tourisme mo boye bazobanga na bango lisusu te et surtout que baoyebisa bango na sima nango bakoma ba policier bakoma ba soda donc bakuna pe bakomisi yango shida eza nango suko inquiété batu te likambo o ya kanyama kasese pona nini te koluka kobongisa nanu secteur wana ya sécurité nga lelo nazalaki victime tozo pesa nzambe merci bo edenga na pesa ka nzambe merci po nazana bino parce que place wana nazalaki c'était une affaire de 2 minutes pe na kufi donc j'étais au baloba en français entre la vie et la mort. Donc vie nanga eza maboko ya ba délinquant et puis na oyebisa bino na kati ya mutuka na ba oyo nga na kanisa ki baza bana basi mibale liboso bazaki bana basi te bazaki bana mibali déguisé en femme tango ba lobby nde na yo yoka ba voix na bango na comprendre penza ke bazaki mikolo pona nini insécurité na République démocratique du Congo. Est-ce que ba policier bazo sa musala na bango bien te po baza impayé ba policier ba sa musala na bango te po ba revendication na bango l'état congolais azo bango na considération te nga na yebite en tout cas nazalaki victime même na moment où nazoloba je souffre mais na linga ina benda bande komatoi tronçon wana balobi banda première rue 16e rue donc limité on a sur boulevard Lumumba Mubimba kosala jeté bande ko bayebisi nga po yeba kitoza mupaya na côté wana ba mataka taxi te place wana même bande ko na biso boza na diaspora oh yaki na Kinshasa oyebi ni makambo ndenge lekate ko mata taxi bi mata te bayela ki biso ba numéro ya ba catch et ya ba taxi ba yebisa biso ke eza pour na sécurité mais depuis ba catch wana ba numéro wana ya ba catch comme jaune to mona na biso place sécurité ezala renforcer te au contraire kutu kidnapping et mati makasi po anini po ba assassin ba ozo catch na ba on pena sika ba pakoli on pena couleur à jaune ya bien ba zuli on pe numéro ya bien
babandi kobrakela yango bato. Est-ce que système ya ba numéro ya ba catch wana essayer aider la police ata na enquête moko ke bakangi bato moko à travers ba numéro? Est-ce que ba numéro autant ba attribuer kango na ba bituka ba tenara ta compte ya identité ya chauffeur to ya identité ya kolomutuka to ezaka ndenga na zaboye na zumbo on apesi pa fali matoko na bi kendo lukela numéro moko ya catch ayelinga na bambi na mutuka nanga? Est-ce que ezaki na on intention ya scott za mbongo te pour ceux qui ont likambo sécurité? En tout cas totika sécurité ezala jamais renforcée na ville province à Kinshasa. Balobaki na biso rame resunga biso soko bungisi téléphone ba localiser ngape na bungisa téléphone na ngape zaki ya bien e bungaki na luka bande kwa rame boliaka nga ba crédit nga bokata nga ba crédit bande kwa ram ngai ba braquer nga ba botoli nga téléphone bande kwa ram kutu do net ba yoka nga te place ni na pe ba cheli biso ke so bungisi téléphone à travers ram okende ko luka yango. Donc okomona ke nyonso wana eza nango kaka escroquerie moko baza ko organiser bazo sala biloko bazo laksa biso ke baza ko renforcer mesures sécuritaires nzoka nde ba renforcer mesures sécuritaires te na balabala o nga na koyaki bakende ko luka la police eza na maison communale boya ko tala mutakwe mais réponse ba pesa ki o toza mukie ba msu ba keso ki patrouille ba keso ki wapi ata policier moko te ayaki wana place ngala nzaki aya ko tala suivi eza nango te. Lelo tokomi ko souffrir lelo nga na oloba nzambe merci mais eza na bato ebele babunga kaka lolenge nga na kendelaki bongo eza na bandeko ebele bakufa baporté disparu na mai wana kalamu combien de personnes bazobwakama ezosala pasi wana ezalaki ngai nde nalukaki nasola na bino mpo na ndenge bakidnapaki nga mikolo uti koleka bandeko bomesana kobenga nga boye bake mikolo naza moins injoignable le temps pour moi naluka téléphone voilà nayebi ke nazwa moins injoignable mukie mais la santé n'a pas de prix nazolandela na makambo ya santé na nga eza primordial bongo na sima na oyeba ndenge nini na osala po bino bozwaka nga. Fidèles abonnés nayebisaki bino ke na ye il fallait na pesa bino explication pourquoi na bungaki. J'espère que na pesi bino siko na eli bino sujet ndenge na message ko ya nango leo nazolobe alikambo gratuité enseignement na se ya pasi nanga ndenge nazolala nazotala bana ndenge bazotambula bana bazoyungana bazoke classe bazotanga te nazongeli bango. Mais avant ça, na osenga na fali matoko a proposé biso na image ya bano bakenda ki na palais du peuple bonga na ozonga na binoto solo là. C'est parti.
Je vais demander. De quoi s'agira-t-il? Vous avez dit quelque chose ici, on sait très bien. Vous ne sortirez pas de la salle. Comment s'appelle la deuxième institution de notre pays? Le Parlement. Voilà. Qui a répondu? Très bien. Alors, je voudrais d'abord vous féliciter, vous remercier aussi en même temps pour la convivialité et le calme qui règne parmi nous. Donc, j'espère que nos échanges vont se passer en toute convivialité et nous allons nous mettre d'accord sur un bon nombre de choses ici. N'est-ce pas? C'est dommage que vous soyez venus ici. En ce moment, vous devriez être à l'école en train d'étudier. Et c'est aussi dommage que vous soyez des victimes d'une mésentente entre le parent, entre le gouvernement congolais et vos enseignants. Je crois que vous êtes des innocents. En principe, à 7 heures, vous devez être à l'école. En même temps aussi, je constate que ceux qui devaient revendiquer, ce sont vos enseignants plutôt que vous-même. Parce qu'en réalité, vous n'y êtes pour rien. Mais je retiens aussi que c'est de votre droit de revendiquer que vous soyez en classe en train d'étudier. Vous êtes en droit de revendiquer cela. Mais laissez-moi vous dire que la Constitution de notre pays, à son article 43, consacre la gratuité de l'enseignement de base. Chose que l'actuel chef de l'État a voulu mettre en œuvre depuis son avènement au pouvoir. C'est depuis que Félix Antoine Tshisekedi est au pouvoir que l'article 43 de notre Constitution du 18 février 2006 a été respecté. Mais cette Constitution existe depuis 2006, n'est-ce pas? Mais il aurait fallu attendre que Félix Tshisekedi accède au pouvoir en 2018, fin 2018, pour que cette disposition constitutionnelle puisse être appliquée. Je ne voudrais pas appeler ça réforme parce que c'est une exigence constitutionnelle qui a été bafouée par d'autres dirigeants qui ont géré ces pays avant lui. Mais maintenant, aujourd'hui, cette gratuité pose des problèmes, n'est-ce pas? Oui. Mais maintenant, parce que ça pose des problèmes, il y a un problème dans la société. Est-ce que c'est par la violence, c'est par le désordre qu'on va le résoudre? Nous allons le résoudre dans la paix et dans la sérénité. Vous savez, le drame dans notre pays, c'est quoi? C'est parce que moi, j'ai comme impression que l'autre ne m'écoute pas, n'est-ce pas? Depuis qu'on est là, s'il vous plaît, entendons-nous, s'il vous plaît. Le Congo a un seul problème. Je vais vous expliquer le problème du Congo. C'est que moi, j'ai comme l'impression que vous ne m'écoutez pas. Et vous avez comme l'impression que moi, je ne vous écoute pas. Alors, nous ne nous écoutons pas. C'est ça le vrai problème du Congo. Faisons alors un effort chacun d'écouter l'autre. N'est-ce pas? Parce que moi, je vais commencer par le faire. Je vous ai écouté ici, vous avez besoin d'étudier. Et vous avez dit ici que vos enseignants ne veulent pas enseigner parce qu'on ne leur paye pas. C'est faux. Si vos enseignants vous disent qu'ils refusent de vous enseigner parce qu'on ne leur paye pas, c'est faux. Vos enseignants sont payés. Mais seulement, écoutez, mais seulement, ils exigent l'amélioration de leur salaire. N'est-ce pas? Je voudrais qu'on puisse nuancer. N'est-ce pas? Il ne faut pas dire que vos enseignants ne sont pas payés. Vos enseignants sont payés régulièrement. Mais c'est tout à fait légitime pour eux aussi d'exiger l'amélioration de leur salaire. C'est tout à fait légitime. Alors, mais maintenant,
Est-ce pour autant que nous allons sacrifier la gratuité de l'enseignement? Je ne crois pas. Il va falloir que l'État congolais et le syndicat des enseignants puissent se mettre d'accord afin que vous repreniez les chemins de l'école. Ça, nous prenons quand même acte. Votre présence en ces lieux nous interpelle au plus haut point en tant que Parlement de la République démocratique du Congo. Parce que le gouvernement est notre émanation. Le gouvernement est investi par le Parlement, n'est-ce pas? Est-ce que vous le saviez? Voilà. Nous avons le pouvoir en tant que Parlement d'interpeller tout membre du gouvernement responsable d'un secteur donné qui ne marche pas. Selon ce que vous venez de nous dire, d'ailleurs nous avions déjà des informations que dans ce secteur, depuis la rentrée scolaire de cette année, quelque chose ne marche pas. Mais en même temps aussi, je voudrais rappeler ici que votre place n'est pas dans la rue. Votre place est à l'école ou, si vous n'êtes pas à l'école, vous devez être à la maison. Alors je préfère dire ici que les enseignants qui sont en train de revendiquer l'amélioration de leurs conditions de vie à travers un salaire décent ont le devoir de le faire eux-mêmes plutôt que d'utiliser des élèves que vous êtes. Vous m'entendez? Alors, je voudrais ici chuter pour vous dire que vous êtes l'avenir de ces pays. Tel que vous êtes là, vous êtes l'avenir de ces pays. Moi-même, en tant que parent, je suis interpellé au plus haut point de l'engagement et la détermination que vous avez à étudier pour relever les défis, pour nous remplacer demain quand nous serons vieux. C'est tout à fait légitime de votre part. Et en tant que Parlement, nous allons nous saisir à bras-le-corps ces dossiers. Nous allons devoir faire venir le ministre de l'EPST qui est en charge de votre éducation. Il pourra nous donner des explications et par la suite, on pourra lui faire des recommandations concrètes afin que vous puissiez reprendre les chemins de cours. Ce n'est pas un grand problème en fait. C'est juste un désaccord entre vos enseignants et l'État congolais qui est leur employeur. Alors, parce que l'État voudrait que vous puissiez étudier dans de bonnes conditions, gratuitement, nous allons devoir amorcer des discussions avec le Parlement, avec le gouvernement, pour que ces derniers puissent mettre tout en œuvre afin que vous repreniez le chemin de l'école. Dès demain déjà, l'Assemblée nationale va devoir entamer des discussions avec le gouvernement à travers les ministres de l'EPST pour que cette situation soit décantée. Je vais vous appeler au calme, à la retenue et ne pas céder à la manipulation de qui que ce soit. Vos enseignants doivent vous dire la vérité, ils sont payés, mais certes qu'il y a des petits problèmes, ils exigent l'amélioration de leurs conditions de vie à travers l'augmentation de leur salaire, ce qui est tout à fait légitime, mais ils ne doivent pas vous mêler dans ces débats parce que vous, en tant qu'enfant, votre place n'est pas dans la rue. Notre Constitution ne vous reconnaît pas le droit de marcher dans la rue pour faire des revendications telles que vous les faites parce que vous n'avez pas encore l'âge de les faire. Toute personne qui les ferait est en train d'enfreindre la Constitution de notre pays. Donc votre place est à l'école, soit à la maison, pour bénéficier soit l'éducation des parents ou l'éducation en termes d'instruction. Je vais vous demander de retourner chez vous à la maison, avec espoir que votre message nous est parvenu et que dans un plus bref délai, nous allons nous y atteler pour rencontrer vos déshydratats et y trouver de solutions. C'est pourquoi nous voulons étudier pour à l'avenir, nous soyons, par exemple, un ministre, un député ou autre. Merci. Voilà, bomoni bana na biso ndenge ba koti na Assemblée nationale. Na landi bande ko na biso ya pouvoir en place ndenge balobi ke bana bazaki manipuler. C'est vrai to que bana baza ba être baza plus malléable. Mais ngai na lingaka école philosophique et lobaka, il faut analyser les causes
avant de condamner les effets. C'est-à-dire, so komoni milinga ezobima. Avant yo bandoganga milinga. Luka oyeba milinga wana euti wapi parce que milinga ebima yango mote obabi y a pas de fumée sans feu. Il y a toujours une cause pour un effet. Il y a de relations de cause à effet. Cause, il y a bana babimi na balabala. Cause à manipulation, c'est que bana ba otangate. Ba enseignant ba ofuta mate. Grève ezali, wana eza ba cause. Effet, yango wana bana babimi na balabala. C'est vrai. Tozolo bango manipulation. Ezala bana batanga normal. Bana balinge babima na balabala. Ce qui vous fout à qui enseignant. Accord Yamboudi, depuis 2004, je me souviens encore aux acquis d'un gouvernement 1+4. Là, je vois le vice-président, il y a l'époque où on a Arthur Zaïd Ngoma. À Vanda, n'a pas syndical, délégation. Azo solo là. Bosola n'a pas enseignant, bosola n'a pas fonctionnaire. N'a accord où on a Yamboudi. Bolaka bangonini. Que huissier a bandozwa $208, si je ne m'abuse pas. Toyokana, que bando futa ma palier par palier. Est-ce que ça la ma? Les lots ko accuser l'église catholique, c'est bien. Dès que Jean-Paul Sartre a dit que l'enfer c'est les autres. C'est-à-dire que les kambo komi, mutumota lobake les kambo de komi boeza fotinanga. Ce qui est un ministre renseignement au Kolobake te. Po bana babima na balabala o nyonso eza ba faute nanga parce que eza makambo susu à l'interne na kokai ko gérer te ministre osala ngo te mbala moko kaka o ba manipuler bana donc li felo ezaka bato misusu mutu jamais moko avanda moni ke likambo so ekomi bo eza likolo nanga même pour na ba parents o bana bango bazui ba choc na ba mouvement o ya bemet. Bon, présenter par exemple excuse tin to bo sengi bango ba pardon te po bolo ba keza faute na biso gouvernement mais gestion na biso manque ya prévoyance na biso na ba prise de décision nde memi biso ti na niveau o bana ba hotango fele oui na ba école nini na qualité ya ba enseignant nini na condition de vie na ba enseignant déjà ba enseignant bazali koza bien bazali koza payer bana biso bazali otanga malonga te boye ba enseignant ba ofuta mate bana ba otanga ndeni lelo komi o manipulation. C'est vrai que bana bazaki manipulé, mais pour que bana baza manipulé, ni ne sa qui. Na on peut ça quelques exemple. Moi na oza nzala. So ba ebisi que mon ndengo za nzala boy. Kendo teme la papa peso mo amikate, lela o peso mo amikate. Et lele lia mwana oza nzala. Po papa peso mo amikate, ezande mo te na mwana oza rotonda. Mwana oza rotonda o sala ngona formalité. Mais ceux qui bana na pena ba bimaki. Po ba mona pena que non tozo tanga te. Le corps ba ebisi to marcher pour l'obito tang. Et c'est normal. Toyoki a le 28, donc lobby jeudi, le 28 octobre, gouvernement et Zovanana ba enseigne. Tant bosolana bango. Est-ce que la solution bozoa et cause la immédiate? C'est ça. Tolobaki le peuple d'abord. Na buzo bananga. Ndé toloba ana Kinshasa. Na buzo bananga na monaki, le peuple d'abord ezani. Bakor nyonso ba prédécesseur na biso basala o ezaki lié na social ya ba congolais il fallait to bandana ko réaliser bakor wana notamment accord en Mboudi avant to ganga gratuité il fallait mettre à l'aise les enseignants. On ne cessera de dire que c'est l'enseignement qui est gratuit mais l'enseignant n'est pas gratuit à Tangi ba enseignant baza nzete o eboti bitap nyonso na République démocratique du Congo eboti ba médecin eboti ba politicien eboti ba ouvrier eboti ba entrepreneur eboti en tout cas enseignant aboti bitap nyonso lelo sort na ezanini tozo zela lobby le 28 ans bo solo ba solution ezala immédiate pour que ba enseignant baza satisfait ba na biso pe bazala batanga. Mais on pour la solution immédiate, il fallait qu'on diminue ba institution au biso to benga budgétivore. Et ça ba ministère est belé. Il fallait un ministère moko. Mais bozu ba ministère wana bo kaboli parce qu'il fallait récompenser tout le monde. Bon fonctionnement ya ba ministère wana ba cabinet, ba agent, ba fonctionnaire, ba nyoso ba za na ministère wana ba fonctionner.
mbongo wana ebima na kesa l'État ezolia budget lelo ba ministère loka ba ministère à pêche esalaka nini de concret o urbanisme décentralisation bozwi bokaboli kaboli yango ezomemela biso nini au ministère il y a ba personne vivant avec handicap eza na kati ya ministère ya ba affaires sociales pour la nini te ko sala ba ministère mukie pour et permettre que ministre azane ka moko ministre moko ko sala ne ba fonctionne ndeti ba ministre msubo ko sansa 5 ministres ba pesika ministre moko mais bo pandi ba ministère mbongo ezobima wapi na mboka lelo sensa soki comité national de suivi des accords Joseph Olengankoy à la tête et institution na mbongo ezobima ebele 200 soki $300,000 so $450,000 na yoke bimi sensa esali nini de concret na République démocratique du Congo bato ebele kutu babosa nango po ani bosali yango mangeoire bato momba ke na kolia mbongo alors bana biso bazo souffrir en tout cas ngai lokwa na yaka na ba solution na proposer ko sola na ba enseignant eza malamu mais ba mesure to ba solution wana ezala immédiate et répondre directement bo ke ça la bango ba promesse te pourtant ba député ba ozo ba jeep ba ozo bango ba promesse ba député ba zu ba jeep mais ba enseignant biso ta vélo ba na ngote na para gouvernement ko diminuer ba institution o ezolia mbongo ya mboka o eza budgétivore pour que mbongo wana et permettre to relever des défis aussi il faut que tonga ba école s'il faut que bongisa ba conditions de vie à ba enseignant pour que bana biso ba longwa bozonga na accord en mbudi botala ce qui a été dit palier par palier bo banda kolanda oui c'est comme na ne fils que na $200 ndebo omona ke ba revendication o ekosila et puis bana na biso ba rozali susu exposé te wana eza solution na lobby à part dialogue wana bosala lobby na ba enseignant bokanga ba institution nyonso budgétivore s'il faut ko sangisa lokwa remaniement ezo ya s'il faut ko sangisa ba ministère mususu ezo sala presque ka musala moko bo sangisa yango bokanga ba institution eza budgétivore ezo lia mbongo ya mboka pamba lokwa sensa mais eza ko apporter le côté bokanga yango pour que bozwa mbongo wana ezala quand même pour une bonne cause. En tout cas bolandela makambo wana ensemble to bongisa to yebi pe na kala biso ba parents to ndo futa mbongo moto ndo benga na école o mbongo akimbuta o mona po futi minerval nyonso mais babengani mona babengani po ani okene école o mbongo akimbuta bo expliquer nga mbongo ngo ça sert à quoi ti lelo to yeba te mbongo wana biso to futa ya kimbuta na Kinshasa et kenda wapi ça servi à quoi bolandela biloko wana nyonso ekozala na profit ya enseignement na biso ngai Serafit Mayandu nzoto eza penza malamu te lelo na suki no na apporter bino moi ba piste ya solution pour na ko répondre na besoin ya ba enseignant na suki awa na okuta na bino mbala sima mais boyebi ndenge ezalaka partager vidéo tala yango mobimba benga baninga batala yango ensemble to mema ba solution pour na ba problème na biso ciao ciao. ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television.